Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nzambe apambola moko na moko bisika nyonso bozwami. Tikete loboko na nzambe ezala likolo na bomo ya moko na moko. Et puis nakoki kobanda nano prière na biso ya le 9 mars à l'élote sans ko souhaiter bonne fête na ba mama na biso nyonso. Ezalaki lobi journée na bino mais toyebi ki toza na sanza ba mois de la femme. Tikete nzambe wana pambola ba mama nyonso, nzambe wana amona ba mama nyonso. Oyo nyonso aza na difficulté tikete nzambe wana kansela yo na sanza oyo nyonso aza na ba problème na kati ya libala na ye nzambe wana atelema ayanola yo katikati na sanza oyo tikete nzambe apambola mabota na bino nyonso po ete soki toza na mokili eza grâce ya ba mama yango wana vraiment na lingaki kosu ete bino nano bonne fête na bino bisika nyonso bozwami avant to banda prière na biso to bondeli na kombo na Yesu. Nous te disons gloire au éternel Dieu Tout-Puissant. Merci pour cette grâce, cette opportunité. Oh yo, au pesibiso du susu. Yako pusana liboso na emana yo. Totiki moma oyo na maboko na yo. Yonde zalan zambe na biso, du début à la fin. Présence à Saint-Esprit, yango régné katikati na biso. Tikete pokwa na lelo, Yesu Christo yonde oyano la biso. Yoka biso to pusani pona koyoka yo nzamba lola. Tikete litoi na yo yango efungwama pona koyamba mbeka oyo tobonzeli yo na pokwa na lelo mimoni sama na yo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen, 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 amen. Nzambe apambola moko na moko tosali vraiment mikolo oyo tozalaki na bino elongo moko te e nzambe wana eza toujours ba plan na ye e nzambe wana zabongisaki ke to kusangana na bino mokolo na lelo tikete nzambe wana amona yo lelo naza ngai moko équipe mobimba to bazali mais lelo nzamba sengaki na ngai ntoto zala na bino pona ko partager eloko moko eza motuya katikati na bomoi na mwana na nzambe oui obotamaki okoli obali ozosala ozotambola mais makambo na yo ezoko avancer ndenge sengeli ko avancer te et pourtant soki totali na commencement na début ya mokili nzamba fakela ngai na yo abandaki nano akeli na tie lumière po ete ebe ke soki lumière ezatata akeli yo atindi yo na kati na mokili okokoka kosala eloko moko te po ta ténèbre mutazalaka limité na ténèbre mumiso ya mutemonaka mosika te na ténèbre mutazalaka limité po ete akoki kosala misala akoki kosala na kati na moi te. Oui, pourquoi yo na kati ya bomoi na yo uto botamatiki no lelo même na kati ya ministère na yo makambo no ezoko avancer te na kati ya musala na yo ezoko avancer te uta obanda na kati ya bomoi na yo makambo na yo ezala kaka tantôt plus tôt il y a rien qui marche na kati ya bomoi na yo yangwana ngaki to partager na yo teme moko de ténèbres à la lumière. Du ténèbre à la lumière. Nalingi okoma yango nde kozala sujet de prière na yo nalingi okota na kati ya mozindo ya liloba oto ko partager les atongo moko ya muke mais nalingaki nazwa ba l'essentiel pona komeka ko booster yo oyeba oza situé ndenge ni na kati ya vie chrétienne na yo bomo ina yo eza wapi malgré ozoteya malgré ozozwa prophétie malgré ozoloba a langue siko mitala parmi makambo to ko partager est-ce que bomo ina yo eza vraiment na kati ya lumière. Parce que y a sa lumière. Il est la lumière du monde. Et biso toza ba descendant na, biso toza ba ressemblance na ye. Donc le kola ya za lumière ya mokili. Biso pe photos à la lumière na mokili. En tant que moi na Nzambe, il faut oza la différent. Il faut pole ya katikati na bomo ina yo. Il faut lumière. En tant que mwana na Nzambe quelque chose comme na kati sika moko bo ténèbres ezalaki yo za mwana na Nzambe makile zo circuler katikati na yo eza ya bonzambe il faut ma lumière mena mitala katikati na bomo ina yo na misala na yo salaka tala vie na yo ezala même oza prophète ezala même oza apôtre ezala même oza na ebité oza nani katikati na mosala na Nzambe o mitala katikati na bomo ina yo est-ce que oza lumière na kati na mokilo na kati ya libota na yo oza lumière. Nzamba aza na posa biso tozala bapole ya mokili. Il faut biso nde to dominer. Il faut biso nde batuba ya Bible lobi to kodefa te to kodefisa. Mena yo tala vie na yo. Yo oza mwana na Nzambe. Okenda ke église. Olobaka munoko sika. Opesa ka ba offrande. Mais tala situation ya bomo ina yo.
il faut lumière ya katikati na bomoi na yo. Oza na posa lumière. Libota na eza na posa lumière. Bana na yo baza na posa lumière. Libala na yo il faut lumière rekota. Il faut ténèbre, il faut soit décision na kati ya bomoi na yo. Ténèbre il faut stopper katikati na vie na yo. Okoki ko demeurer na kati ya ténèbre te. Eza digne te. Nzamba benga ya formula ba projet de bonheur likolo na vie na yo. Mais pourquoi ba promesse wana eso ko atteindre yo te? Pourquoi eso ko atteindre objectif na yo te? Parce que oza na kati ya ténèbre. Okotuna nga naza na kati ya ténèbre ndenge nini. Mitala bana kotala na kati ya vie na yo. Mutu aza na kati ya instabilité même ya ba fiancé. Ayebi te ke okuta na mwasi ya pembe, motema na ngai. Omona oyo aza chocolat, vraiment na lingi lokolo na ye. Okuta na oza na kati ya instabilité même ya choix ya fiancé. Oza na kati ya ténèbre. Ozo yebate marque eloko nini yo ozo luka. Ya mwa sinomi ezo la kisakosa na kati ya ténèbre. Olala kate na butu. Bandoki ba fina kayo ba présence d'esposo sentir que non elilingi moko etambola kana yo. Eza synonyme ko na na kati ya ténèbre. Vina eza na no éclairé. Na kati ya ténèbre eza na batu tala vie na yo na kati ya libota na yo. Eza na batu moko oyo ya telema za guru ya kati ya famille na bino. Na kati ya famille na bino eza na mutu oyo ne bozala kola telecommanda ka vie na bino. Yenda koma maître arenyaka na kati ya libota na yo. Arenyaka na kati ya famille na yo. Yenda za sacrificateur, aza représentateur ya diable na kati ya libota na yo. Acha molili katikati na famille na bino. E mutu moko akoka kolobela ete. Bino nyonso bobanga kayebolo soki to lobeli ye. Me yo osa mwana na nzambe oso banga molili. Alona ténèbre moko oyo na kati ya libota na bino bokutana na bibala bandoki. Bibali bakutana na basi ya bandoki. Boyoka ni esate katikati na libota na bino. Entre frères et sœurs koyoka na esate. Libota na bino eza na kati ya ténèbre. Il faut lumière ekota katikati na famille na yo. Il faut reconstruire comment dirais-je, il faut otonga lisusu nini hotel mususu katikati na libota na bino. Hotel nini tombo ma katikati na famille na yo. Hotel nini tombo ma katikati na via bana na yo. Hotel nini tombo ma katikati na mobali na yo. Hotel. Oh diable aswaka contrôle na bino. Peut-être ça camarade na yo. Oh yo mona ke ya mutuya. Kambara na nga ya motema. Na yebisake makambo nyonso. Nzoka yenda za porter à ténèbre katikati na vie na yo. Peut-être ça ndeko na yo moko. Oyo mona kaza pire ngai. Yenda za porter à ténèbre katikati na vie na yo. Tikete oyoka exhortation na motema na yo mobimba. Tu as besoin de la lumière dans ta vie. Comment yoko demeurer na kati ya musalo sali bambule bele ba maitsa ko zwa ka promotion te. Parce que ténèbres zo régner katikati na vie na yo. Baninga oyo banda na bango ba progressa. Mais yo saka kana kati ya même vie. Et ça ténèbres nde zo régner katikati na vie na yo. Baninga oyo voyage na bango. Tala ba faire au bango si basali. Mais pourquoi yo osokoka ko réaliser ka keloko moko te? Ozalaki na 2020 na ko sala boy na ko ya yo ezalaka na ko sala. Mais se réalisa ka te. Parce que ça na ténèbres moko zo régner katikati na vie na yo. Il faut que ta lumière katikati na vie na yo. Il faut oyeba ko détecter ténèbres wane zo uta wapi. Il faut yeba ko détecter problème source likambo na yo ezanini. Poete obondela nzamba lola wana ayanola yo. Poete nzambe wana kitisa lumière katikati na vie na yo. Obondeli pe na lolenge ebele. Mais peut-être yeba ko bondela te. Ya mwana lingi na yo nazo senga na yo papa mama ozolanda ngai. Il faut oyeba ko détecter ténèbres za wapi.
Comme ça, quand on dit que ténèbres et ça, les Cambodgiens, c'est que ça ténèbres et ça, donc on y va comment est-ce qu'on rebonde là pour qu'on compte la lumière katikati na vie na yo. Mais ce que on a nous détecter que ténèbres na yo et ça, les Cambodgiens ça ténèbres vie na yo, on compte la chaîne, on bimo, on sa solution. Il faut y avoir nous détecter problème na yo et ça wapi. Na lingito tanga na Néhémie, chapitre 4. Verset 1er. Nous lisons au nom de Jésus. Lorsque Sambala apprit que nous rebâtissons la muraille, il fut en colère et très irrité. Il se moqua des Juifs et dit devant ses frères et devant les soldats de Samarie, à quoi travaille ce Juif impuissant? Le laissera-t-on faire? Sacrifieront-ils? Vont-ils achever? Redonneront-ils vie à deux pierres? En s'éveillerait sous les morceaux de poussière et consumés par le feu. Tobija l'ammonite était à côté de lui et il dit qu'il bâtisse seulement. Si un renard se lance, il renversera leur muraille de pierre. Écoute, ô notre Dieu, comme nous sommes méprisés, fais retomber leur insulte sur leur tête et livre-les au pillage sur une terre où ils soient captifs. Ne pardonne pas leur iniquité et que leur péché ne soit pas effacé devant toi, car ils sont offensés, ceux qu'ils bâtissent. Tout kotanga awa na suki nanu na 4 na nyaki ne pona kotala bomo ina yo mo Kristo. Eza na batu baso telemela yo. Eza na batu moko yo soko lali pongi, batu na baso combattre, baso conspirer. Lo lengeni toko sala pona ko détruire vie à mwana oyo. Lo lengeni toko sala pona ko panza couple oyo. Yo so ye bate. Peut-être eza na batu ka basala ka tout autour na bino. So otamo soko tangi na Néhémie. Otala Néhémie amona ke Israël eza ya kobukana. Vie eso tambola lisusu te. Libota na ye eso souffrir. Azui ida rassembler batu lo bino il faut to tongamir. Il faut to telemisa lisusu sacerdoce ya Nzambe. Meza na batu moko tambala na tobija. Batali. Balobi no bato baso sala nini. Bato moto yo aninga sala su nini. Oh, bamoni ke yo lingo bala. Bayebi ke soki moto abali, vina ye ko changer. Eza na sambala na tobija. Balobi no yo koki ko bala te. To koki ko tika ya bala te. Okomona likambo esate me bobeba ni kaka na fiancé na yo. Aini yo kaka. Omi tuni eloko nini yo salaki. Nzoke eza na sambala na tobija moko. Bazo lingate yo zwa bomo. Bazo lingate sengwe kota katikati na vina yo. Eza na tambala na tobisha moko. Balingite ke libota na bino fanda na kimia. Batwana balobi no famille koki ko progresser. Famille feti kala kaka boy. Ndenge nini ya zo bimisa moto. Il faut to kata moto na ye. Pete bayeba kike soki batiki yo obala, soki batiki yo musala wana yo zwango oko changer vie ya famille na yo. Ya wana bakoki ko permettre te batika yo lumière ya katikati na famille na yo. Sambala na tobisha na yo baza banani. Sambala na tobisha libota no eza nani. Bato baso sepela te yo tonga lisusu. Tango kaka yo zwi décision. Olobi no natika mabe. Olobi no natika masumu na landa Yesu Kristo. Papa sambala na tobisha bango pe bafandi kimia te. Baso tika yo pe tranquille te. Okomona meme balandi yo meme na kati l'église. Bakolando même na kati église. Ono okofando yo kino frère moko batonga kiyo. Tango yo koyoka bongo motema baloni kanda katikati na yo. Okoyoka ke no frère pourquoi fa tonga ngai? Pourquoi fa finga ngai? Esa tambala na tobija. Tango bakokota kanda katikati na motema na yo, mbala moko obimi otiki nzela ya Nzambe. Wete bayebi ke soko landi nzela ya Nzambe, vie na yo eko changer. Donc bako permettre te bako linga te ke vie na yo o continuer na Nzambe. Wete baso yeba ke moto alira so kende, soki to tiki ya kende, vie na eko changer. Tambala na tobija na yo basa banani. Na kati ya famille na bino.
eza na bato moko atelema afandaka na chair. Lolenge moko nga nazo teya yo, lolenge moko nga naza sacrificateur, eza pe na basacrificateur alibota na yo bazali. Basacrificateur, peut-être sacrificateur vi na yo kozala ndeko na yo, akozala pe mobali oyo fandi na ye. Yo ka révélation David, okoyeba sala ke David asalaki lisumu. Soko tenge na kati ya Bible okoyoka mwasi David akendaki ko mwasi ya serviteur na ye. Bible elobi ni serviteur wana babengi azalaki essensé. Mwasi wana akoki komérite na maboko essensé te. Lokola destinée na ezalaki na kati ya palais royal, il fallait kutana na David, malgré si abalaki déjà, malgré fandaki na kati ya ndaku ya généraux ya David, mais vine ezalaki limité na kati ya vie na kati ya ndaku ya généraux ya David te. Il faut akota na kati ya palais royal, okobenga ngo lisumu. Oui, soki totanga ezalaki mwasi ya moto, mais na lobi na oteke oboma libala ono zo raison. Non, omoni apôtre te yaki alobaki tika na boma libala mobala zo nyokola ngai. Te na lobi bongo te. Pona komeka ko signifie muke via moto, il faut olongwa de la olongwa na kati ya ténèbres okota na kati ya lumière. Nzamba ko sala ba circonstances ebele oyo ko bimiso na kati ya ténèbres pona kokota na kati ya lumière. Quelque chose fandi lelo makambo nezo simba te, musala no zawana eza na kati ya ténèbres, eza na sambala na tobija moko. Balingi te ke vi na yo etongama, balingi te ke vi na yo ezwa sens, balingi te ke musala na yo ane progresser. Bango bazotele bazo multiplier ba stratégie. Soko okiti ti na se okomona ke bakene même ko sangana na ba monite na ba syrien pote baya ko combattre mirwana onemia badai kotonga. Kwete basili sangala Israël bayebaki ke non bato soki totiki bango batonga hôtel oyo bakokoma sous puissant. Yango na monguna azo combattre yo, yango na monguna azo linga te ke yo zwa lumière. Kwete ebi ke soka tiki yo musala wana soki ka ba matisi promotion nyonso ya yo eko changer. Yango na monguna azo combattre yo ebi ke soko kuteni ka na mobali oyo destiné ya vie no eko changer. Yango na mona azo contourner yo toujours, azo mema yo, azo tindo na mibali ya batu, azo tindo na basi ya batu. Kwete ebi ke excuse soko kutani na mwasi oyo vie no eko changer. Lolengo moko mwasi azalaki mwasi ya serviteur à David, ya généraux à David. Mais lokola destinée ne salaki na kati ya palais royal, quel que soit côté qui na kati ya libala wana, mais nzamba bimisaki akotisaki na kati ya palais royal. Yo pe osa destiné kokota na kati ya palais royal. Place yo za wana eza ya yote. Mobalo yo zo vivre na yo wana mobala bato wana sa mobala bato sa mobali na yote. Il est grand temps obima na kati ya ténèbres. Il est grand temps nzambe wana bimisa yo akotiso na kati ya pays uko lele et le miel. Lolenge moko alakaki na Israël malgré basambala na bango batelemaki. Israël ekoti na kati ya boumbu. Sambala na tobija na bango ezalaki de Pharaon. Atelema lobi na ko libérer peuple oyo te. Bako kende te pote il faut basale la ngai kaka. Il faut bas travailler pour la ngai. Akangaki a bloqué bango. Anyokola ki Israël. Mais lokola basala ki na promesse. Promesse ezala ki likolo na bango. Suka nango Israël le kota ki na pays oko lele et le miel. Lolenge moko katikati na vi na yo. Quelque soit n'occasion yokola yo. Malade zone yokola yo. Milima babe zone yokola yo. Tia un destiné. Nzamba tia destiné moko ya malamu likolo na vi na yo. Yoka kande fo telema. Oye balolenge ni no combattre sambala na tobija na yo ezanani. Oh bazo teleme la vi na yo. Oh bazo linga teke yo progresser. Oh bazo linga teke yo sala. Oh bazo linga teke yo bota. Oh bazo linga teke yo obala. Oh bazo linga teke o réaliser projet na yo. Sambala na tobija na yo bazanani. Na kati ya libota na yo. Sambala zali. Oya kotika yo to tonga. Soko tangi ne bandeli nemi na biso komona ke ba permettra ki te ke bango selo bango ba conspira ki balobaki non soki to tiki bato kotonga o efelo na lingala mir soki to tiki bango ba tongotel po na biso esili puissance na biso esili donc régner lisusu te donc ko lisusu ko kanga bango na kati ya captivité te yango no mona ki bango ba fandi. Soko kiti na se okomona bango bakenda ko comploter balobi totika bato yo te totika mama oyo te a continuer kolanda Jésus répond totika mama oyo te atika la
bakolanda susu basali na nzambe totika mama otakende lisusu eklesia te po ete soki totiki ye ayambi yesu lokola kolo mpe mobikisi biso topedre ye tokoutilize ye lisusu te soki totiki ye kaka akontinue na liro azokende nango na mbula o 2021 tokopedre ye yango namoni bango bamatrisi lisusu baaugmente lisusu bastratégie mpona kokweyisa vi na yo bazolinga te yo bima bazolinga yo fanda kaka na kati ya ténèbre wana. Il faut ténèbre si la katikati na vi na yo po ete bayebaki soki batiki Israel kotonga esili mpona bango bakozwa susu makasi ya kokanga bango te bakolonga bango lisusu te parce que bayebaki ke bato oyo Jésus merci nengine biso eloko moko nalingi na semaine oyo omitala na kati ya bomoi na yo oyebaka oza nani peut-être omiyebaka te ke oza nani po bato wana pourquoi basofrene yo pourquoi bazolinga te yo bima na kati ya lumière po ete bayebi yo me yo moko osokomiyeba te bayebi ke moto oso totiki bima na kati ya lumière esili akosouleve famille akotombola libota bayebi ke soki bana na yo bayambi yesu lokola kolo mpe mobikisi vi na yo ekochange yango nazomona bazokombattre bana na yo yango nazomona batindi bandoki milimo abe Jésus merci nangi na memo susu na kati ya réflexion moko ténèbre mosusu ekota katikati na vino na bilia eloko nini balesa yo eloko nini balesa bana na yo oyo eandikisisa mitema na bango eloko nini yo olia bamfuta mbongo na opesaki nani oyo mbongo na yo bango bakanga yango bakoma koutilize mbongo na yo ekotisa mbala moko ténèbre katikati na vi na yo mutu nini yo yambaki na ndaku no ntango kaka ye abima vi na yo ekoma bloke moninga nini yo okutana na ye ntango kaka bosali eka connaissance omoni ekaza moninga malamu mbala moko makambo no emarshaka lisusu te elamba nini ya yo bazwa eloko nini ya yo bazwa ekota mbala moko ténèbre katikati na vi na yo parce que bayebaki ke soki batikaki yo olinga kozala oyo yo oza lelo te vi na yo elingaki ezala oyo ndenge oza lelo te il faut senga lumière ya katikati na vi na yo il faut otonga mire liboso na yo il faut tia hotel katikati na ndaku na yo il faut otonga hotel katikati na ndaku na yo hotel o place oyo bana kosakrifie po ete bango mpe baza na hotel na bango bisika oyo bango bafandaka basakrifiaka vi na yo basakrifiaka vi ya libota na yo tikino lelo yo sikoyo ifo telema yo mpe fo telema otonga hotel ntango bango bamati na hotel yo mpo mati na hotel sikoyo totala nzamba nani akoyanola yoka mystère eli liboso na baprofete ya Bala ayebaki ke soki ake na bango na ndenge akobondela ekosimba te Jésus merci ayebaki ke soki amemi bato ate ya bango verse ekosimba te eloko nini fo asala alobi na obotumba eboti hotel po ete ayebaki ke bato oyo mpe basakrifiaka ayebisi bango no eboti hotel bino mpe bobelela nzambe nga mpe nabelela nzambe mpona nini ayebaki eloko efandi katikati na ye soki Eliya akendeki abondela kaka alingaki alonga baprofeti wana te il fallait ton hotel eza na makambo mosusu ifo tongela nzambe hotel eza na makambo mosusu mama papa peut-être sambala zoloba na omoni bato oyo babandaka aboye wana eza sambala nde ezoloba kati na yo akolinga te yo tongela nzambe hotel akolinga te otongela nzambe hotel po ete ayebi ke soki otongeli nzambe hotel vi na yo ekochange ayebi ke soki otongeli nzambe hotel vi na yo niyo makambo no nyonso ekochange yango nozomona akoyebi koloba sikoyo na kati ya matoi na yo omoni koyoka makambo wana te nayebi ke ezolobama na kati ya motema na yo
nayebi ke ezoloba makatikati na yo mais kopermettre te voi wana ekota ezwa esika katikati na vie na yo po ete nzambe aza na posa yo otongele hotel kotongela nzambe hotel oyo kotonga mama ya papa ntango yo kotongela hotel place wana nde yo komata na baprobleme na yo na makambo na yo otiango likolo hotel wana olobi nzambe tala yango oyo tala vi ya bana na ngai tala bobali na ngai tala couple na ngai tala libota na ngai seliba bato babotaka te tala ngai nzamba lola likolo hotel wana po ete bango mpe batiaka makambo no likolo hotel ya kobota te ya kosala te ya bonga te libala na ye foto panza yango bana na ye bakozwa misala te bana na ye bakodemere kaka boye bango mpe batiaka likolo hotel papa mama na soki soki batumbaka yo le batumbaka mbeka likolo hotel yo mpe fo tumba mbeka wete vie na yo échanger il faut ça l'hotel lolenge bango batonga esika bakontrolaka vie na yo esika bakontrolaka vie ya bana na yo yo pe fotongela nzambe hotel po ete lumière ya katikati na vie na yo po ete lumière ekota katikati na bomoi na yo nzambe aza na posa kochange vie na yo 2021 ekozala lokola bane eleki te biso bana na nzambe fo todomine biso bana na nzambe fo todomine tozala na oka lokola siloga mais en réalité makambo nini biso tovivaka parce que ténèbres eza katikati na bomoi na biso ténèbres ezorenie katikati na mabota na biso nzambe aza na posa kotia lumière katikati na vie na yo aza na posa koyisa sambala na tobija na yo oyo bazokombattre yo oyo bazoluka yo oyo bazoluka kodestabilize vie na yo oyo bazoluka basala yo mabe oyo bazoluka badétruire vie na yo. Écoutez, ô notre Dieu, na 4, nous sommes méprisés. Fais retomber leur insulte sur leur tête et livre-les au pillage sur une terre qu'ils soient captifs. Yoka libondeli. Bato ba otelemela yo, baso combattre yo yo zokela bango mao. Lokola sa mama na yo, aza ndeko na yo, moninga na yo soyokele mawa. Na lingi otelema liboso na nzambe. Eza na libondeli, soko tangi na liboso babanda kotongela nzambe hotel. Tango basisi kotongela nzambe hotel. Nde babelelaki nzambe, nzamba yaki ayanolaki bango. Nde babelelaki nzambe, nzamba kitaki akonfondaki bayini na bango. Yo pe fo telema. Mukona mercredi tokobondela. Tokosala prière à l'expéditeur. Naba onyoso baso combattre vie na yo. Naba onyoso baso combattre libota na yo. Tikeke mabulo bango baso timele zongela bango moko. Ba onyoso baso ko empêcher yo landa vie ya Yesu Kristo. Pote balingite yo bongwana. Balingite ke yo ozala na identité à Jésus Christ. Pote bayebi kaka moto soto tiki et to perdre ye. Yango nozo bona bango baso multiplier ba système, baso multiplier ba stratégie pour na koluka ko déstabiliser yo, pour na ko déstabiliser même couple na yo, pour na ko déstabiliser même mosala na yo, pour na ko déstabiliser même vie ya bana na yo to mwasi mobali na yo bandeko na yo. Nzamba pesio stratégie. Po te bato bayebaki. Bayebaki ne fallait batonga nanu. Po te bakokai ko belela Yesu Kristo wapi. Il fallait batonga nan, batonga mir, batonga tumbel, pour être place wana de force à Israël et Zalaka. Tant bangona bakota ki merci Jésus. Tant pour être nasili ça, tant bangona bakota ki, bayebaki que non, il faut to panzana no telo, pour être bakasa Israël et utaka awae, soki to tiki kaka, bisiko bango batumbela kanza mbeka, soki to tiki mo kaka. Israël et Zalaka puissant. Donc il faut to banako détruire. To bana ko kwesa esika wana ndenge no ndenge moko ba détruire vie na yo ba détruire vie na yo ya christianisme ba faire embrasser makambo yo bandai ko sala te ba ebisi yo no un peu de vin boye
ngai no bakotisi makambo ebele katikati na yo ba pasteur baza bato lokuta omoni soko tozopesa dimi na yo pasteur nda liaka yango omoni kutu soko pesi mbongo na yo bakolia yango babandi kokotiso makambo po ete bayebi ke sika na nde lipamboli na yo ezali omoni soko pesi bango omoni soko ozovwamisa bango omoni kutu bakotisi yo makambo ebele na kati na motu na yo babebisi yo tele na yo bisiko yo okutanaka na nzambe bisika oyo ntango yo ozokopesa nzambe vi na yo ezochange bango bayeba bandi na kodétruire place wana po ete bayebi ke force na yo eza wana badétruire yango e balongoli yo aleka il est temps yo otonga na nzambe tongela nzambe hotel tongela nzambe hotel po ete ntango kobelela ye mote euta lola ekonsume mbeka likolo hotel ekonsume mbeka likolo hotel po ete soki hotel eza te mbeka mo ezala eza te otongela nzambe hotel po ete ntango ozosopa baproblème na yo ozosopa makambo na yo likolo hotel wana likolo hotel wana moto ekouta lola ekosikisa banguna bakoyokisa masolo tikete nzambe wana pambola yo nalingi opusana vraiment oyoka prédication na motema na yo mobimba napesi yo ntango te napesi yo dele te me nalingi liloba na nzambe esimba motema na yo ekota katikati na yo otumbela nzambe osalela nzambe hotel otongela nzambe hotel po ete ayanola yo nzambe wana mono kotuna nga eske nzambe wana po asala kaka il faut non eza na bamoma mosusu eza na makambo mosusu antake mwana na nzambe ezosenga mbeka ezosenga sacrifice mpo na vie na yo echange mpo na libota na yo echange po ete obima na kati ya ténèbre okota na kati ya lumière lumière eya katikati na bomoi na yo lumière ekota katikati na mosala na yo lumière ekota na kati ya famille na yo tikete nzambe wana apambola yo nzambe na ngai wana amona yo to bondeli. Éternel Dieu Tout-Puissant, nous te disons merci. Merci pour ta bonté et ta miséricorde. Natiki lilobo yo bimisi na pokwa na lelo na maboko na yo. Tikete bayoki nyonso nzamba lole tumba kota katikati na mitema na bango. Tikete liloba oyo botambuma katikati na motema ya moko na moko. Na telemeli nyonso ya incrédulité. Nyonso eza kokumisa kombo na yo te. Nyonso kotia tembe kopose lisusu ba question katikati na mitema na bango. Na repusanga na mosika na kombo na Yesu Kristo. Nzamba lola tikete lilobe botambuma. Tikete lilobe sala mosala katikati na via bana na yo. Na kombo na Yesu Kristo. Mona moko na moko na ngonga oyo. Simba moko na moko na kombo na Yesu. Amen. Oui, eloko moko nzambe nalingaki na mema o lisusu na kati ya profondeur. Keba. Vois mosusu ekotisa tembe katikati na yote. Osa mwana na nzambe. Pourquoi nzambe atie liloba o na moma oyo? Pourquoi nzambe atindi liloba o na pokwa na lelo? Parce que ayebelo konile nga sala katikati na bomoi na yo. Il est grand temps otongela nzambe hotel po ete force na yo kozala nde wana. Requête na yo ekomata likolo ye tumbelo wana. E nzamba koyanola yo na moto. Tikete nzamba amona yo oyo mutu akoki kocontacte nga directement mpona kokota na kati ya précision kobenga nga na plus 243 85 038 21 32. Je répète, plus 243 85 038 21 32. Okobenga nga pona kosolola lisusu na kati ya profondeur et neyebi ke nzambe wana kosunga yo. Sans oublier numéro na biso oya contact olingo solola na prophétesse Rebecca, prophétesse Francine. Ya numéro ezalaka déjà affiché place wana ba contact nyonso eza wana. Tikete nzambe na ngai apambola yo. Tomonani mercredi na même chaîne na même heure na kati ya Babil TV. Neyebi ke mercredi tokobondela tokotinda moto na kaya bangunda na biso, moto ekita na kaya tobisha na sambala, moto ekota na kana bango et détruit bango. Boko tanga na kati ya profondeur na Néhémie chapitre 4 verset 1er obandi kokita ti na 13 okomona vraiment profondeur ya makambo tozo lobela et puis ekomema yo na kati ya ko comprendre eloko nini mwana na nzambe fasala libondeli ne ezala lolenge nini pona ko combattre sambala na tobija oya bomoi na yo. Tikete nzambe wana pambola bino. Shalom shalom.